mona ngai ngala moni yango esepesa ngai te puisque ngai ndenge nazali to bandai na mbai na nga tozalaki biso mibale totie pete na mosapi biso mibale tobandi kobota bana na biso biso mibale bolelo Tokoli na mboka te tobayani awa sango alobi mwasi moko mobali moko bosangani bozali bomoko bo lelo yoyo kamatelanga moto mosusu ata yo moko eske moto wana akosepela ekosala pasi na motema okoko supporter yango te puisque omesanaki oyebike mobali auti mosala aye alakisi yo mikanda yo surtout oyo akendaki kozwa mbongo mama nakendaki tala sheke yango oyo soki okokende kozwa mbongo okende kozwa mbongo ngai napemi oke ozwi mbongo me ntango oyo okokoma basi akokoma basi mibale ekoluka nini azwi mbongo kuna asa tiki ndambo mosusu kuna epai ya mwasi wana kuna aye kopesa susu epai na yo epai ya boye omoniki eza pasi na esika wana na mama alobi mpona basango ba lobaki mwasi moko mobali moko nakozongisaka ye toujours na kati ya bibilia azonga na kati ya bibilia aconsulte yango bien mpe basango wana baconsulte bibilia bien eske ya solo mwasi moko mobali moko baverifie yango soki ezali vrai mais yango lelo tozali komona badega etondami mingi na kati ya basosiete na biso to na kati ya bandako na biso na baveni bakartier ainsi de suite okomonaka mwasi wana bapropose ye na mobali babala ye deuxième femme ou troisième femme azali koboya akoboya yango mpona nini azali koboya yango suite ndenge mama uti koloba awa sango alobaki donc bango bazali kolanda sango enopa makomi ya ya bibilia ndenge ezali koloba ngai nazali koloba bozonga na kati ya bibilia bozonga na bokoko na bino bokomonaka oyo nini esengeli mutu asala yango oyo lelo ozali komona napesi bino kano bokende na bakompani to na baveni na bakartier na bandako na bino bokomona mwana bapropozaki babala ye deuxième femme aboyi kobala mwasi deuxième femme kozala deuxième femme alingi azala première femme tala bango na kati ya bandako basenta bango babota bana 40 60 banani bazali kozwa bango en charge ezali kaka baboti na bango mama na papa na bango yango omoni badega yango ezali kosala na kati ya mboka na biso nalobi boye nazongisele réponse boye na kati na kompani
tango bazwaka mwasi mobali na musala ba mobali ya komisa basi kombia basi mi bale misato na kati ya compagnie wana elokote ngai na za mwasi veve mais nazwaka mbongo wa mobali na ngai lokwa mbali na ngai kufa nazwaka mbongo wa mobali na ngai ngai moko po baebike mobali wana kufa ki atiki mwasi veve atiki mwasi moko et ngai nazwaka mbongo wana e soki ezaki basi mi bale e okoko sale mate yokokate puisque basi mi bale na compagnie batio yo moko bon basi sikoyo basi mi bale na kati ya compagnie sale maka te baye baka madame tel azali mwasi ya mutu tel ezate basi mais mwasi po baye bi mwasi wana yende basala kine mariage yende baboti na yebana yende basala kine makamu nyoso tu omoni na ndenge wana ezate ke okamata basi 10 20 otie bango pembeni nayo po okoma soki nani te ezandenge wana te na yango mpenza ngai asepeli te na boyi. Dans tout cela ezali faute ya religion christianisme oyo bamemelaki bango yango wana bazali na kati ya donc les chrétiens nga na bengaka bango bazalaka ba fanatisme ya ya ba leader na bango to bakambi na bango oyo mokambi ya lobi yango nde bakosalelaka mais oyo biblie kolobaka bango bakosalelaka yango te bazali kolanda plutôt précisément oyo mokambi ya lobi et ou par rapport ya makomi esantu na bango oyo ezali koloba na bango bon wana ezali ba point de vue na ye oyo ye azali kopesa mais mpo na ngai kozala deuxième femme ezali mabete oyo aboyaka kozala deuxième femme azali komisala erreur tala l'âge oyo yokomi nango tala l'âge oyo baproposaki yo kozala deuxième femme lelo okomi na l'âge nene baproposaka wana 20 ans oboyi lelo okomi na 35 ans kala mingi te ménopause et en plus forte raison badocteur bauti koloba awawa ménopause ekomi kozwa bato bafille basi na l'âge ya 35 ans alors yo okobota mokolo nene siko soki mobali wana bali yo na ménopause azwa mwasi mosusu te azala kaka na yo akobota te asi longtemps la bible elobi nene multipliez vous siko yo okobotela ye nene kaka explication ezali regrettable epai ya bandeko na biso bakretien na biloko bazali koloba akoboya deuxième femme epai na ngai deuxième femme koza deuxième femme ezali mabete ezali bien parce que moto ya ndimi kozwa yo deuxième femme azali capable ya kosupporter yo ya consumer responsabilité na yo en tout soki oboyi deuxième femme tala lelo ndenge botondami na kati ya bandako tata mama bazali kobokola bakoko na bango et en plus bakokololo lisusu bazali kobokola likambo switch wana nyonso tu ezali koboya deuxième femme ozali Bambanda bayoka na kate pona nene ngai na kopesa point de vue moko ezali kaka suite ya éducation et précisément mingi nous les congolais babosani bokoko na bango balandi ba occidentaux ba adapté culture occidentaux européen yango nde esalike bazala na kati ya koyinana na bambanda en plus bombanda ezali mabete bombanda omoni ke bombanda wana mosusu oyo akoya kokuta na kati ya ndako na yo akoluka détruire na kati ya ndako na yo mosusu akoluka bisaya sala mosusu atie na kati ya biloko ou bien apoisonner yo ou bien alongola motema ya mobali na yo epai na yo ekomi kaka epai na ye
omonike mobali bozali koloba likambo moko ale ekomi sikoyo oloba ne likambo boye mobali akatisi alobi ndenge mosusu oloba ne likambo oyo mwasi asima koloba nde oyo akoyokela ye akoyokela susu yo te bozalaki bomoko na mobali na yo sikoyo ale mobali akomi na ngambo mosusu akomi omoni oloko eloko moko ya pamba omonike na esika wana ngai mpenza eza yango te olobi maloba oyo basango na bapasteur bazali koloba bazali kozwa na kati ya bibilia ezali contradictoire na bavie na bango moko oyo bango bazali na yango kende kokuta basango oyebi histoire ya basango a ne pas dire ekende mpe lisusu epai ya bapasteur okooka pasteur wana azali na deux femmes etemplis azali mpe na bamakango oui okoloba ke tozali kokota vie privée non tokoti vie privée te bazwi makomi ya nzambe to maloba ya nzambe batie yango na mikongo na bango bazwi makambo na bango nde batie yango liboso or ke balandaka religion kasi bazalaka na nsima ya religion te na yo soki ozali na nsima ya religion okozala guide ke yo soki ozali liboso ya religion okozala guide te c'est ça le problème le mal oyo ezali kosalema bayebi bazali koensegne bango le mal bazali kobungisa bango bazali kolakisa bango nzela te bombanda ezali mabe te kozala mbanda ezali mabe te ezali mabe te kende mami awa na bandundu bino moko bolobaka 12 femmes wana euti wapi bokende botunaka bahistoire na bamboka bokomona baverité nde bokososola bien kibombanda ezali mabe te mpo na ngai na koencourage oyo alingi azala deuxième femme troisième femme quatrième femme ezali mabe te ezali nango malamu mpo na koevite badega na kati ya basociété quand on parle de la société on voit directement de la famille des quartiers des communes ainsi de suite na bisika oyo bozalele c'est ça ezali mabe te kozala mbanda oui papa. En tout cas, eza natango kala biso toza ba mama kala tomonaki kutaba koko na biso bombanda kala koko mususu kuna lambi koko mususu alambi batie biloko esika moko na mesa moko ya koko ya mbali bana nyonso tu ba mama ba koko baza esika moko bazoli esika moko makamu na bango esika moko semeni oyo ya mama mosusu semeni oyo ya mama mosusu kuna me bombanda ya lelo eza pasi bombanda lelo eza pasi okomona bo mobali azwi mwasi mosusu yo mwasi ya ndako ya liboso omivandisi na yo ozomikengela mpo na nini mabe ye lelo na kati ya libala na yo te me mbanda oyo ya nsima ye nde aza komibimisa ye nde akomi moto ya liboso ye nde azolinga asala makambo nyonso tu kaka ye moko ye mwasi ya nsima nde yango wana omoni ke bombanda oyo ya lelo eza bien te eza malamu te mpo basi oyo ya nsima bayaka komilakisa ke ye nde boyo ya liboso baza eloko te kaka boyo ya nsima nde baza bien omoni nde yango wana bombanda oyo ya nsima ya sikoyo eza bien te bombanda ya lelo eza bien te mpo basi ya nsima balingi komilakisa mingi balingi komidondisa mingi bazodondwa liboso ya basi oyo baninga na bango bakutaki na kati ya ndako bamoni lokola ye bazwi ye ya nsima aleki oyo ya liboso na nyonso tu na eza ndenge wana te eza bien te oui toujours na kozonga na réponse oyo na bandai kopesa na yo papa journaliste ezali suite ya éducation familiale mpe suite ya éducation ya religion nde ekomisi bango na kati ya libunga oyo nyonso to awuti koloba eloko moo boye alobi na bokoko na bango na kala na époke na bango babandai komona mama oyo alambi
mama oya lambi bazwi biloko basangisi baiko pesa ipaya mobali pona nini bazalaki na boyokani pe bazalaki na bolingo pona nini ezalaki switch ya education mais ama na ba lelo oyo religion na bango christianisme tala ndenge ko sala bango yango nazali ko pesa bango foti tala ndenge lelo bakomi bana misatu ya basi na kati ya ndaku moko ya tata na mama bazali kaka kobota wana pe bana wana baboti wana baboti lisusu bakoko lisusu wana afin boza komona yango te ezali drôle ezali drôle tala na oya ndimaki deuxième femme troisième femme azali pa inaye malgré tout bazali ko kabola batour ezali arrangement ya mobali mobali nde akoyeba ko mettre bango na kati ya égalité parce que yende muto andimi consumer responsabilité ya 3 4 femmes wana ezali mabete po na nga nazo mona kaka ezali lengite po ezala katango surtout kaka ebendaka makambo ebele oyo kuna yo sombela ki kuna te tango mosusu famille na ye ba sombela ki ye ba pesi ye kado ekozala kaka oyo kuna omoni ndenge ses oyo kuna alata kite yo mtu latisa ki ozo kosanga yo kosanga ite ngaza mwana mkete oyo kuna tandenge osalela ki ye tandenge okendeke pa ya famille na ye yo mtu opesa ki yango kuna ezali yo peza mtu opesa ki epa na bango mpo na yebi mwasi akomi kosala bisalela akomi kolakisa ki yo mtu opesa ki epa na bango mingi me yo ye nsima oye nsima okuti ngai na kati ya libala na ngai mais obandi koluka concurrence obandi koluka ko contrôler mobali oya salaki oya salite nyonso tu yozoti yango na mutu na yo ale obandi obetisa libaku na kati ya ndako eza bien te basi ya mabe babenda ya sima babendaka kaka mindondo ndenge wana ngai asepelaka na yango te.